carnet d'adresse ya Fereza makasi ya kusakanate. Comprendre makambo lisonga na omona utilité mon côté ya ko comparer na ba Robino parce que kitisa artiste na biso te na niveau na ngana lancer un message moins fort d'abord na travail dur, c'est tout. Vous comprenez totika ba bassesse wana botika mutu so se zik o evanda na mitu ya ba congolais. Voilà, très chers internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre cette émission. Votre émission, le lot aux allez na chronique musicale, donc la chronique musicale na biso, to solo la toujours artiste musicien, et puis to meka kozwa moi, ba point oyo, ba artiste, ba clash ou ba artiste bazana ngo yango to meka moi pe ko solo et puis ko pesa kapé, ba information ya ba artiste oyo bazana ba studio, ba artiste oyo bazo préparer ba nouvelle opus na bango pour ba boaka sur le marché. Donc voilà, émission Nabiso ya lelo ezali présenté par votre humble serviteur Trésor Kachina Kande Toye Sarabino ezali musala o bino bo pesa biso to yaka nango devant ba etando ikie na bino tozwaka ba information na source et puis toye ko diffuser yango toye ko informer bino toye ko communiquer kaka ndenge éthique et puis déontologie ya musala oyo et sengeli. Donc voilà lelo toko solo la ebo lotin na première titre d'Abisso. Deuxièmement, sur la paix affaire YouTube, ils ont payé ça paye pas si mingi, vraiment utilisation il y a YouTube peut-être au méga fond la moi parenthèse mouké na makambo etali YouTube et puis troisième point sur la Robino Mundi clash. Pourquoi Robinho a comme un niveau yako ndenge batbazolo ba yako clasher Ferregola za moninga na été to fond la paix parenthèse moko na makambo etali ba clash wana. Donc voilà, sans plus tarder pendant ko kota maman na vif sujet avant to kota na vif sujet na biso ya ba sommaire tout nga na pesi. Donc na kosenga d'abord merci na batu nyonso tout oyo bazwa tant na bango ya kovanda devant etando na ba etando na bango bazwa confiance ba pesa biso vraiment confiance. Donc na pesi bongo mote na Malik Mwamba, donc na pesi bongo mote na Malik Mwamba, na pesi bongo mote na Alvin de Moscou, na pesi pe mote bongo na Christy Mosenko et pilotage automatique, et pourquoi pas à Marcelo Okachina depuis Bordeaux. Donc merci. Voilà Toroko Tambala Moko. Troko tambala moko na pesi bongo pe ekaba le millionnaire, donc 1000 millions na pesi pe ba salam ebele torozo kane na esaki bino trosola e bolote na première point na biso. Donc eboa azali artiste oyo pe moko o azalaki na groupe ya Weranson. Je pense que déjà Régie a balancé quelques photos topé vidéo. Il y a clip oyo asala na featuring na Victor. Donc ils ont intitulé Afro Congo. Donc Afro Congo babetaki Afrobeat moko ya bien makasi mais tolobake ezalaki vraiment na promotion makasité parce que bimaki le 9 avril 2018 na moment wana tobaki te artiste azali komona na te. Bon peut-être même soukane tolobaka ba problème ya ka mingi peut-être azalaki na moi coulisse toyeba kité Mexico lokola artiste ya monani na miso ya bato. Donc awa en exclusivité beaucoup banozwa sikoyo ba activité ya artiste et bon loté awa na global télévision Moscou mais to meka ki kozwa moko ya ba collaborateur na ye na niveau Kinshasa mais to meka ki kozwa vraiment te suite mo boyebi internet mo mobulu na yango wana toyeka kako lancer message moko fort na ba mélomane nyo surtout ya eboa lotin bazala toujours calme eboa azana studio mais vu il y a situation oyo tozana na monde na minute na makambo etali pandémie oyo ya coronavirus yango artiste ya mekaki ko arrêter nano ba activité wana nyo surtout parce que
na minute yo ezana nous keba mais beaucoup zoa vraiment ba information nyonso tout à la une nyonso ya artiste na mino et boalotin ceux qui ba makambu nyonso tout ezongi vraiment en marche donc yango to ki mingi quoi annoncer déjà ko lancer déjà mon tswaka na makambu nyonso tout ba activité nyonso tout ya et boalotin donc je pense que déjà na sima donc na caméra na nga na moni Vladimir ndenge azo manier je pense qu'ako banda déjà coaché la biso moi quelques extraits il y a Afro Congo na oyo ye a mekaki déjà qu'on lancé déjà sur le marché il y a cela 2 ans si je me trompe pas donc voilà bomoni yango donc voilà tokocha un peu point tokocha no moins virgule to fond la parenthèse mususu quand on est na isimi na makambo e bolotin bokozwa nyonso tout ba activité na nyonso tout boko banozwa ngo awa na Global Télévision Moscou na pesi bongo ekaba millionnaire ba salam ebele donc wana vraiment azali moko ya ba collaborateur oyo azotia bazo meka koteka artiste na bango eboa lotin donc voilà merci quand on est na isagi bino tout ça na 3 points to meko solo lango lelo donc tout soli premier point et boalotin to ki lancer kaka moi message na ba mélomane surtout ba tout balingaka e boalotin ba tunaki yango to libino information o ezali vraiment na précision mbala sima to kozwa ye moko artiste na téléphone to meka ko solo la na ye akopesa pe to akopesa programme surtout ya makambo surtout oyo ye azobongisa pona ba mélomane na ye donc voilà merci beaucoup na pesi bongo merci na ye moko na bengaka ye Michel Odinga donc na pesi ba salam kotoza na Gabon parce que biso balanda biso partout tina Yemen tina Gabon ba vraiment biso na esengo mingi ya makasi donc voilà deuxième point na biso na koluka na meka ko expliciter na nous bien c'est quoi YouTube en tout cas no senga na bande konyo surtout bolandanga vraiment bien au moni je m'excuse je suis un peu enrhumé donc pour nako to meka ko faire comprendre ba congolais d'abord loko est très important YouTube c'est quoi YouTube au moni ba te belé ba na ignorance et puis ba te belé ba bi fonctionnement à YouTube té moi je suis youtubeur vous comprenez donc toko nakoki ko expliquer bino ndenge YouTube fonctionnaka vous comprenez nako expliquer bino ndenge YouTube fonctionnaka YouTube azali plateforme moko oyo azo héberger ba vidéo na ba condition oyo YouTube ye moko asengaka c'est-à-dire na kati ya YouTube il faut boyeba yango lelo que YouTube azali plateforme moko oyo ye ko aider ba musiciens ya monde entier artiste nyonso tout non seulement ka ba musicien parce que to bi ki ba musicien na biso ba bandai ko lela affaire ya droit d'auteur ya mingi mais YouTube sikoyo tia ye sikoyo toloba ayoka ki ko lela ya ba musicien en particulier pourquoi non loba bongo parce que lelo ezalaki musicien soki asali opus na to musicien sali son na ye na ndenga ba CD ba piratage zozala trop bandai ko pirater bango mingi musicien bandai ko lela mingi entre autres tokolo ba musicien belé donc y compris ils appellent l'une des raisons mon que non JB Pianapé alingaka vraiment ko sala sous album vraiment t'es vu que ba piratage sous ala trop azo gagné te bango comment ba co production ozomo na bango ba comment ça ba production il y a ba album na bango et on a tellement JBP aza parmi batu oyo ba musicien oyo ba mekaki ko sembo mana makambo wana yango mona ka bato bazolela mais JB azobimisa ba opiste pourquoi ça parce que JB aibila JB aza commerçant aza bouliste to lo bape bongo entre parenthèses donc voilà to kangi parenthèse wana mais to rozonga na YouTube pour te expliquer bino que musicien nyonso tout oza obligé ya ko fongola musicien nyonso tout obligé ya ko fongola YouTube na yo parce que YouTube na yo ezali lokola ndaku na yo okoki kozano na producteur te mais obundi na kati ya YouTube na yo activer yo monétisation na yo yeba ngonde konanga oza na facilité ya kobomba babiloko na yo pour toute ta vie. Vous comprenez? Donc c'est très important. Bato belé bazo comparer YouTube na ba Facebook, YouTube na ba Instagram. YouTube baza ndingi mona bangote.
tokoyi semino susu point moko eza fort na kati ya YouTube wana na bimisaki na toka na kati ya YouTube na kobimisa susu point moko fort na kati ya YouTube oyo na ba plateforme wana nyonso tu ya ba réseaux sociaux oyo ezalaka te mais na YouTube ezali. Vous comprenez? Et puis tokoyi sabino Facebook, Instagram eza plateforme ya hébergement ba vidéo te. Ba eza réseaux sociaux. Vous comprenez? Ils ont réseaux sociaux, ils ont sangisa bato beaucoup bando solo là, babilo mo. Mais YouTube a ça bon côté. Donc il faut pas beaucoup comparer YouTube. D'abord no pona tout ça na kati YouTube no fungula sous point musu c'est important ba comprendre. C'est botali ba écran nyo surtout o ezo bimaya high tech ya minute oyo o ba risque ba lobaka novi pakaleni. Donc ba écran nyo sous fond il y a Samsung tout ba smart télévision o tout ils ont créé na minute bazo incorporer YouTube na kati ya ba écran na. Pourquoi est-ce incorporation Facebook eza incorporation Facebook eza te incorporation ya Instagram pesa na kati te. Allez-y comprendre grandeur ya YouTube. Vous comprenez? Na koza point moko fort au YouTube aza na ngona ba plateforme na nyoso eza te, c'est pour vous dire que il faut pas minimiser YouTube ande konanga. Surtout les musiciens, surtout les artistes. Vous êtes obligé, il faut que vous ayez YouTube na bino. Bandango malem mais pendant une année, 2 ans, baroki ko activer yo monétisation na yo, babilo ko na nyonstu okomi ko bénéficier na yango. C'est très important. Yango na ngola ki na fongola ki vraiment parenthèse on a pour aimer ka ko sembola na no ba congolais. Congolais ebi utilisation vraiment à YouTube bien té. Pour les Congolais, ils ont vidéo na kati, c'est tout. Non, YouTube ils ont activité belé ou artistes à koki bando sala na kati YouTube na et puis ils ont généré les mbongo en même temps ils ont protégé les ba œuvre na pour toute sa vie. Vous comprenez mes frères congolais. Donc il y a un moment lelo na vidéo oyo pona ko fungola moi. Bah, parenthèse, mais c'est très important, surtout dans ma étalé vraiment YouTube. Donc voilà, quand on a essayé bino, na kokeni na point important. Je m'excuse, bon, excusez-moi, je suis un peu moi enrhumé. Point important, ils ont na carte YouTube, ils ont na mention moko, ils ont na carte YouTube, ils ont droit d'auteur. Na carte YouTube, on a des mentions, ils sont très importants. Oh, peut-être botala on Instagram mais vous allez botala on Facebook vous allez na habité sur non ça ba oyo bazana connaissance peu mieux que les kanga bokoki ko koma na commentaire wana et vous allez appeler au mot bien quand na sarabino donc deux mentions wana ezaba mention oyo YouTube abetaka c'était makasi mention liboso ezali droit d'auteur et puis communauté na deux mentions wana mention oyo ba artiste et belé se retrouvera nango ezali mention ya droit d'auteur. Deux mentions na mention ya droit d'auteur n'est important pour les artistes. Pourquoi important? Le mention de droit d'auteur est ba œuvre d'esprit oyo yo moko créé. Œuvre oyo o créé mutu moyen a zoyango eza difficile. Parce que na lobo ivri miande loba ba russe donc na moment nyo surtout okoki ko récupérer œuvre o ezali œuvre d'esprit na yo moko ata montazong après 10 ans jour yo monétisation na yo ko kasoko cliquer côté wana et récupérer ba vue na yo récupérer pe vidéo na yo okoki ko bloquer ngo partout dans le monde ba tout faut comprendre le quoi et le quoi na Facebook ezate na Instagram ezate na mona mutu moko alobi non ozana ba followers ebele na Instagram et na Facebook et plutôt na YouTube mais na Instagram on a ba des followers non il faut pas comparer le YouTube na ba Instagram na ba Facebook bo comparer bango te bo comparer te ni zapada et le ba risque donc ça correspond pas vous comprenez parce que YouTube son travail est de héberger les vidéos. Azo héberger kaka ba vidéo.
Donc il y a une grande différence. Donc il faut comprendre le quoi. Dans la mention, il y a droit d'auteur. Mention droit d'auteur wana et pesa makaso ki muto akokisi 1000 abonnés ou kokisi na 4000 R oyo YouTube azana ngoposa. Allez ba activer le yo C encerclé. Le C encerclé babenga ngo droit d'auteur yango wana. Do babenga copyright na anglais. Donc yango wana déjà très important ya mutu ya yango wana. Yango na landaka pe émission moko ndeko na biso ya Jackie na pesi mbote kota zali aloba elo moko bi akotia ba azo bundana no amatisa chaîne na ye et comme na ba niveau moko et puis azo ba œuvre na ya acha. Tu peux ou ne pas kozala na producteur mais so oza na chaîne YouTube na yo c'est déjà bon. Oko sala dépenser ba mboko na yo tie na chaîne na yo et qu'on génère le pesung c'est le bon. Donc c'est une façon où YouTube a mis qu'à penser pour des artistes ni surtout il y a monde entier. Donc désormais il faut pas ce qu'on y ait bien information mon côté. Prenez le temps de lire. Besoin de temps il y a aussi la recherche au lieu de coller canaba écran. Je m'excuse. Parler de n'importe quoi il faut qu'on maîtriser. Donc il faut qu'on a la donc bref. Ba musicien nyo surtout boza censé ya ko fongola artiste nyo soza censé en fongola YouTube na yo petit à petit tu peux atteindre 1000 abonnés 4000 R et puis YouTube activer yo et puis vous avez la protection pour toute ta vie vous avez la posa kututé ya ke o luka susu o kene na ba plateforme ya ba protection ya ba œuvre vous avez sur tina na ngote parce que YouTube a protéger le yango déjà nyo surtout. Yango bomo na ba chaîne lokwa ba ndomolino leader bazé belé ba comment zo ba œuvre ya ba artiste ati na chaîne na izaneti akomi lokwa moi producteur mo bo pas protéger œuvre ya artiste au mona boy artiste aye a solo na artiste pc artiste am suma fola mo boy ya zu élément na ya ati na chaîne na ezo générer mbongo ba to belé ba système on a té parce que les ndombolino ce sont ils a parmi ba chaîne minene na YouTube azana plus de 100 000 abonnés. Les Tracy Mbelenga, les Vincent Tuilis et consorts, ils ont déjà un niveau moko et les colos. À Rose son na chaîne na yo ndeko nanga bosolo libien à libéraux là chaîne na yo ils ont non son na yo ils ont bêta ils ont en protection. Non c'est bien un artiste belo o pas na pour ça tout son na toute la chaîne na biso notre chaîne ils a certifié tous partenaire il y a YouTube naba norme et tout. Donc, il y a contacter un numéro, contactez-moi. Tout ce son, tout bon, tout ça, na chaîne, il y aura pas des ennuis. Les temps où on vend sa chaîne, yo, eyaka, vous en avez ça, yo, batba yo, kamela yo, ce qui est kota, moké, kota, toebinde, toko solo lango. Donc, c'était le point aussi, ce qui était vraiment inquiétant, bah, te belé, bah, vraiment, c'est très important. Donc le troisième point, il y a vidéo nabiso, il y a information nabiso to nango eza clash oyo simbi internet na mini cho na domaine musical parce que na domaine politique to ebi ndenge na mini cho yo ndenge vekaza aza na prison makala na mini cho mais to kota politique te to za na chronique musicale clash wana d'abord to lukato to senga d'abord na ba musicien surtout to boité na musique il faut comparaison ezala to combat to pe ba clash mo ezala un peu loyal par rapport à ba œuvre mais d'abord surtout bio kini na ba œuvre déjà il y a œuvre car il y a pas ma surtout bio tu as déjà fait rigola na mondibu les années tu vois différencier mai na mafuta donc c'est clair vous comprenez c'est clair bandeko nanga donc to comparer bango d'abord té parce que faire à betandoule faire azana ba mindoule topé musique o e vanda na mitou ya ba congolais vous comprenez donc faire à cajola mitema ya batu depuis ba sens interdite depuis ba œuvre tout au faire rigola à ça là donc tu peux comparer bango te moi nazomona utilité vraiment on va na plateau tena bando ça l'analyse ya mondibu na ferry non ça correspond même pas vous comprenez donc ils ont dit moi ba cesse moko boye
to kitisa artiste na biso te na niveau na nga na lancer un message mo fort d'abord na yemoko les grands prêtres les padres donc babilo ko na nyostu bo finango kaka donc bo finango bo yebi nde makambo marche ka bo yebi musique a Congo nekendaka donc de préférence il faut même pas qu'on répondre yé. Vous comprenez? Non, avoir beaucoup de vues na YouTube et ça toloba ils ont l'accès grandeur d'abord il y a artiste été. Par contre YouTube a accompagné des artistes. Tu peux être populaire en même temps na physique boy et puis en même temps na anonymat topé na ndenge ya YouTube tu peux être populaire et bala na siko. Ozomona mais siko toyebi que Ferrego la populaire na physique. Parce que Ferrego la soit libaya obeta bat boya ibele ba otonda. Donc ils sont simple. Donc ngana mona eloko monte toko bando vanda to comparer ba Ferre na ba mundibo. Donc ils ont faux débat. Donc tout tika no makamona nyonso c'est le moment de travailler. Donc on travaille dur, c'est tout. Vous comprenez? Tout tika ba basse soana. Botika mutu so zo sepela na ye na ba vue na ye c'est lui. Tout côté vraiment dans les détails, tu as petit trésor comme on monte côté Ali R9. Donc mon frère, tu fais bien ton travail. Moi je t'apprécie beaucoup. Je pense que tant autant là on comprend nous banga depuis yoyebi. Nanatan yako développer ma mala mingi. Biso to vanda a on a fait rigola pour na tout na fait rigola. Tout na fait rigola question moko pourquoi à cela Nzembo ya vieux jaloux. Pourquoi ça l'andiembo vieux jaloux? Tovanda awana hôtel Mercure. Je pense que Ferrego la tanga hôtel anga comprendre zo ba mutuni en solo. Tout ça là tovanda ngai Black Z na pesimbo de na Paris côté Zali Christian Touré les caméramans ya solo expérimenté na peso salam kotoza awana Moscou. Je pense que émission on a lo babato ba hôtel anga ba comprendre ba ki na ozo solo na caméra o ezanga trezege ka china mettre ana minute yo. Pas y a n'engin laki. Vous comprenez? Donc on a posé cette question à Ferrego là et Ferrego là à l'oba qui pourquoi ça l'a dit moi. Donc tout tenir rigueur tout zongaté pourquoi mokilo eza mokili ya makambo. Je m'excuse. Mokilo eza mokilo ya makambo. Mokilo mabe ali. Vous comprenez? Mutu na mutu aibi situation nini akutana nango pembeni ya mutu. Et là, on est sur celle de au hasard. Le lot de lobby, taxer faire de tout et de rien, oui. Mais faire hasard icône ya mboka au Congo. Donc, de midi à 14h, tu vas voir le roi faire dans le niveau Congo, ils sont suscités, on a voie disparition. Donc, il faut te protéger, le roi faire, on doit les protéger. Parce que hasard icône ya mboka na biso. On a une utilité mon côté à comparer. Naba Robino parce que carnet d'adresse ya Ferreza makasi ya kosakanate. Comprendre makambo déjà Ferreza sali Robino na sali ngote. Donc faire sali déjà belé et puis on continue toujours comme ça la carnet d'adresse neza makasi to bimata libanda mboka. Faire na carnet d'adresse makasi koleka ye donc on a mona eloko mo et ça langa bien ti à comparer bango. Donc voilà, message on a nango vraiment fort ya ko passer message. Donc on a passé d'abord moté na ba fan tout il y a jet set donc et puis bureau ya Ferrego là ba ya dadango wabana donc bino tout na timno ba salam biso tozana moi je suis toujours église au milieu du village donc voilà na go solo là toi ba congolais l'art de parler zali mais on pourrait pas passer na ba écran pour nous clasher ba makambo mo boy non. Donc, photo tchana moutou na biso nyo sueza na vanité des vanités. Surtout ça là misala c'est parce que on vit on est obligé ya ko sala ba auto sala mais tout ça là on te peut léser batou. Donc tout ça va boulomoko ezala boulomoko o ezala apprécié par tout le monde. Oui, clasher, oui, clash ezanango mais clash moko ezala loyal. Là c'est une très bonne chose mais so comme ba clash moko boya ko finga ba parents ko kota na ba vie privée, moi je dirais que ils a bien dit. Donc voilà, on a ici un beau et bon on a ban tout à Moscou, Paris, Allemagne, dans les labino trop. Boza toujours wana, boza la abonné la chaîne Global Télévision Moscou, abino za la voix de Moscou, Trésor, Kachina.
on a pesi famille kachina oyanga bambote belé côté bozali donc famille restante élargie na lela bino trop mamasa banzele tout na lela bino fort merci on se retrouve prochainement dans l'édition de